Bonjour, bonsoir, ça dépend bonsoir. Émission Onangai. Tata wasi abana. Ya, mkolo malamu esika buiza ezwami bino, nzambalola mona bino, abatela bino. Nzambe nde mopesi na nyonso, mopesi na makasi, mopesi na santé, nde azopesa biso santé, abateli biso boy. Ya, tata mwasi ayeli bino nini. Aimer, commenter, partager. Besoin tuna ba question ebele tata mwasi salela biso video ya eloko boye, salela biso video ya eloko boye, mais boza ko s'abonner te, boza ko partager te. YouTube alobaka. Biloko tozo salela o ezoyebana ke intel atali, fulani atali, mais ko s'abonner nde eza problème epa na bino. Makasi pe na ko déranger Côté wana ma félicitation, côté ko déranger penja félicitation. Na côté ya kotuna ba question, mais côté ko s'abonner eza problème. Toza na bino kaka. Ta moi si mobile nanga zo ronfler. Ta moi si mobile nanga ronflaka. Ya ronflement mususu ezaka fatigue. Mutasali alembi. Asali trop. Nalakisa ba ji ebele po na ronflement. Pen eza biloko eza ebele po na ronflement. Tata mwasi mobali nanga azo ronfler. Moninga ako ronfler te. Yo peso olali o ronflaka te. Ba semeki nanga. Bosala aboye ndenge nini. Aimer, commenter, tala vidéo tina suka. Oye po na tata mwasi. Tata mwasi omoni tango lobaki nini ya ronflement wana. Na mona ko si seki bien te. Tata mwasi fallait to sala ndenge nini yo. Landa ngai tina suka. Landa vidéo tina suka. Kota mabunja tata mwasi te. Landa vidéo tina suka. Poni bino boyoko. Waka tata mwasi mnene. Tata mwasi mnene. Naze pa Robert na silete ya. Naze pa Robert na silete. Ayi bino mingi na kombo na esunza mbalola amona bino. Yaya. Ronflement mususu eza fatigue. Bon, na ebite so ronflement eza ka maladie, ronflement eza fatigue. Ronflement mususu eza muninga ndenga lali kingo atie bien te na coussin. Angumbi kingo boye muta ronfler. So moi muninga zo ronfler ko beta nanu mbata te bongisa coussin bongisa kingo tala pe coussin wana pe ya depuis coussin ano kotisa na chambre ya 2000 ans tile 2020 25 26 ezaka coussin si na misuni coussin komi muninga cheboy coussin panjani ekiti na ngoka boy mona kingo ezo sa na pasi changer pe coussin te. Oh, collègue, changer coussin, collègue, changer coussin. Il faut avoir coussin mon beau, mutachi muto qui a dendi, ba coussin c'est belle beaucoup ta baba magasin, changer coussin. Tant que changer le muninga coussin, muninga pati mutu boy, ayo ka lali bien, kingwa et ça la pasité, a ozala bien. Yo bongoti. Kaka coussin wana dépose waka mona foyer. Balobi eza original ndo memeli muninga na ndako kaka ndenge balobaki ye kuse oyo kusu eza makasi saka original ndo tiaku o changer kuse eza mutu mususu pe etufuma na kati ya chambre yo la na kati ya chambre yo kanga ba fenêtre o kanga fenêtre te klinaka mwa fenêtre mwa mupepe pe tango ezokota muninga azozwa mupepa sika azobimisa azozwa mupepa sika efungolaka pe ba narine omona madusu azolo ekofungwama okopema kitoko chambre ifo pe ezalaka na mbetu na yo ifo changeaka pe banini badra na yo après 3 jours mbetu pe soki ekomi solo ou bien badra soki ekomi solo ezalaka pe na problème ya korespire bato mususu bakokaka korespire na basolo te oyoka ye ekangi esali etouffement akomi mpe koronfler koronflement eza na bandenge ebele bochange mpe elieli ya batata
bosi sa bango mabumu te yo lingi ka mobali na bozali bomu ya na tanga kalande to ando sepela mabala mabumu te to ando mibali kuta mabumu te to ando mo ya na biso so ake libala ou bien ya na mobali soka bali ake na ndako libala e munene e libumu munene to bi ya komi na santé mwasi wana zo kipe njoka mwasi wana ndo boma ya na bino to yeba kite ya tango nde toye kokola toye kokomprendre mabumu minene oyo eza pe ya kobelisa tala libumu munene lokola mwasi aza na zemi ya 4 mois ya 5 mois ya 6 mois papa ntango akolala na mbeto bamafuta wana nyonso emati na motema te ekomi etufuma akomika lokola ligorodo ozomona mpe bongo moni bien nabatela mobali na nga kitoko nabongisa mobali na nga ozoboma ye yaya yango wana bozolelaka baronflement toza na page ya ronflement na yo okosala nini yaya nayelaka na binanga bino biloko makasi te oyo bosi bomaminga kombo nganga nayelaka bino biloko ya makasi te eloko eza kaka na cuisine na yo wana cuisine nde makambo cuisine nde fin cuisine nde bénédiction cuisine yaya cuisine basakanaka nango te bakotisaka n'importe qui te na kati ya cuisine yo nde ozangaka boyebi wa bakamaradi noki otonga na cuisine ozolamba biloko ozotala rando ezokota ntina kati ya biloko oza na kati ya cuisine yo ozotala rando ozolambela papa biloko ya kolia rando ekokota na kati ya biloko ya kolia wana nayeli yo nini ai kakoyo ai eza na misala ebele ai oyo ai eza na misala ebele tata moko kutasi akangi nga nganga na ndako nde na mwasi na ye alingi aswanisa mwasi ni likolo ya ai okotia yango ai eza protection na se ya coussin ya nini na se ya coussin okotia ai na yo okozwaka mbuma boye okotisi na se ya coussin lala omona makambo elekelo na pongi na porte ya ndako na se ya libanda ya porte ya ndako ozwaka ai na mungwa otie wana otie protection soki moto alingaki koya na ndako no na makambo mabe na eloko ya mabe de tanke yo ozwi ai no na mungwa osopi toyebi nzambe nyonso eza bonzambe yaya toliaka mpe mungwa kindoki na kati eza wapi wana mosa ya bacroyance apapamba te me ntango kobela oyebisi ye biloko wana ta mwasi anda osala ana salelangako eza ndeni me na mbanga oyo oganga bacroyance apamba zwa mungwa na ai otie na porte mpona protection ai kaka oyo okosalela mpe savon ya purification ai kaka ai oyo ozwi file oyo mobimba bana no balelaka na butu ozwi kaka file oyo ya ai file yango ezalaka ebele file ya ai oyo kaka ndenge eza boye mpo ekangamaka ozwi yango odiembikisi yango kaka na porte no ya ndako wana obetisi ete otie yango wana yaya omona mpona koprotege ndako na yo meme oyo otie liboso ya porte ya ndako mpona koprotege ndako na yo baesprit mabe ekota te bamauvais œil ekota te bamauvais sort ekota te mpoka ai kaka ai entre parenthèse na ye nayebisa bino ntango korona ekotaka bato bazowelela biloko ya kolia bandibu bazowelela ai nzoka baai na bango bandaki kowelela bazalaki na bezwe kaka batiati yango na bashambre ya bana mpo esprit wana ya maladi wana ekota na ndako na bango te preske bandibu ebele bazwa tonga te me yo bakoya bayebisa yo mbanga kaka salela nanu bokoko na yo zonga na bokoko na yo olingi te sikoyo ozoya kokoma bikomakoma yaya sabone sabone bosabone po bazofungwela bino mayele ya bopete oyo kuta okodepanse te okokende hôpital boye mpe omoni makambo ya malonga esayami te
okeka hôpital ai oyo makasa nango oyo bakasa ai bakasa oyo baposo ai moi baposo ai oyo nde nalongoli yango oyo na baposo ai awa mobali azoronfle papa azoronfle olongoli kaka baposo ai otie na kati ya nzungu otokisi yango obendi baposo ebele mpenza ozwi mwa liboki botie ozwi verre moko ya mai otie avant kende olala otokisi yango esalimami kaka lokola ati avant 1 heure du temps endolala opesi ameli opesi chaque jour pendant 1 mois au moins mobali na yo ronflement wana ekokatana ai oyo yo mwasi oyo oza kaka mibali bayaka balali yo bakei bakipaka yo te basalaki ai oyo okozwa kaka baposo ai oyo otumbi osukoli nzoto na yo kitoko na opeso babienfait ya ai osukoli nzoto no kitoko mai wana bapangusa yango te oye na chambre na yo ozwi lituka na yo na oteka babiloko oyo kotumba baposo ai ekotumba ya graine de nigène ozwi yango otie na kati otumbi mwa fime wana ezobima wana oki oteyemi mutakala nani milinga wana ezobeto na se ozoloba baposo ai oyo ebenganaka mpe baesprit mabe na nzoto ya mutu ai kaka oyo okosalela yango mpe amube na baamube balevure na libumu ai balevure na libumu mpasi balevure banini ai liso mokusa boye ndeni ai olamukaka na ntongo babalonnement na libumu oyo libumu elelaka yango momoi nde tomelaka bamiliki awa te omeli miliki oyo kaka libumu surtout bamiliki oyo amai lamuka ntongo ozwaka gousse ai moko ofungoli okati yango mike otie na verre ozwi mai ya moto tie ofandisi au moins 15 minutes zwa mai wana mela ekende kosukolo libumu mo ata mosu osali diare mbala moko ai oyo ai kaka ai oyo ai esa bora mobali monene osala nango nde nini ozwi kaka mbuma moko olingi ya monene ya moke ozwi kaka mbuma moko olongoli poso otoboli yango ozwi kaka nyonso okotisi na anis ai oyo kaka ai oyo olongoli poso orape obandi osala basuppositoire mpona pota ya libumu mpona mokongo mpasi ai kaka ozomona babienfait eza eloko moko me ezosala makambo nyonso ezosala makambo tu eloko kaka moko ezala babienfait ebele ozotokisa madesu na yo mama ezala goût olongoli kaka ai oyo otia ta olongoli ta 5-6 obwaki kaka ya mibimba bongo etoki nzela moko na madesu okolia madesu wana oyoki yango elengi ai kaka oyo ai oyo okozwa yango okalingi yango esali neti eziki mpenza esali neti eziki te eziki ekomi poussière okosalela yango savon okotia yango na pota okotia yango na makodi ya mwana kaka poussière ya ai wana ya mwindu wana ndenge enikana ai kaka yaya babienfait eza ebele omoni nzambe aza bolingo nzambe apesi biso nyonso me biso nde toya miteya mabe bokangani kaka mindele eza na dose yaya akende oluka place ya dose omoni place ya dose wana bazobakisa na baingredient mosusu yo nde moto okauka yanga nini na kati yo nde moto ozala na problème ngai nini na kati yango ai nalakisi yo ai baposo ya ai mobali azoronfle mobali no aronflaka oronflaka papa yo moto oronflaka babeta ko bambata na sa pongi tala ngai awa ndeko mobali baposo ai somba ba ai no ebele ozwi olongoli baposo olongoli baposo ai oyo mpe moto abelaka hypertension tension ematako mingi somba ai na yo bapapa na nga mbuma ai bosombi ya ebele osombi neti file oyo ezalaka 4
vanda penza longola baposo longola baposo longola baposo ozwi ba ai wana olongoli poso wana bakusi ai wana olongoli poso tia yango na molangi zwa miel bakisa vandisa yango quelques minutes liaka ai wana na ntongo nyonso avolia eloko otoki ai otoki na miel olie mpo na tension hypertension ekosunga yo chaque ntongo pendant 1 mois baposo nango oyo etikali ndeko na nga mobali kobwaka te yo moto babeta ko bambata na se ya pongi zwa yango tia yango ata na bol ubi oniki yango ubi otia yango kaka na bol ndenge ezala na okomisi yango ntina yo ozwaka ndambu na poko avolala otie osopi ata mai ya moto na kati so omoni kotokisa te ozwi kaka otokisi mai quelque part ozwi yango otie ozwi mai ya moto otie ovandisi yango pendant 15 minutes olongoli bakasa wana mai wana mela kotia miel te kotia eloko te eza mpona renflement okendoko bana na ngai merci beaucoup nzambe amona bino abatela bino bozalazala aime commenter partager s'abonner massivement mpo orataka bani bavideo ya tata mwasi te mpo boyaka ata mwasi na toyokaki bien te tata mwasi toyokaki bien te merci beaucoup ciao ai eza na baaverture ebele so na bino na ndoloba wa ta mosusu tolala me tokobanda oya nango kaka merci beaucoup ciao